de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas, lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Change ta position et le Seigneur changera. Bien aimé, Zambé a pambola yo, pe a pambola libotana yo, et si kanyo sa oyo zali na kombo na Yesu Christo Nazareth. Bible za kota li sabiso na livre ya Marc chapitre 2. Verset 1er jusqu'à 7. Histoire Oyo, il y a 4 amis Oyo Bayaki, comme Mande Konabango, Muninga Nabango, na présence ya Seigneur Jésus. Bible lobi na biso Yesu azalaki na esika Oyo, na ndaku Oyo abandaki ko enseigner. Tellement batu bazalaki ebele, foule e yaki pona koyoka maloba na Nzambe, na ndaku etondaki, na libanda etondaki. Porte et kangamaki, espace et zalakite. Mais le même jour, bandeko oyo mine, bayaki na muninga na bango, oyo azalaki malade, oyo azalaki na problème, azalaki paralytique. Bible lobi na biso bayaki na ye, po ete Yesu, asambela, abondela po na ye, azwa lobiko. Bato bazalaki malade, babandeko ya na présence ya Seigneur Jésus, po ete Yesu abikisa bango. Bien aimé, tango bandeko yo bakomi, bayeko kuta, foule e kangi nzela, mwa eba pusana ezala kite, mwa eba kota ezala kite. Me Bible zota li sabiso, ete na determination na bango, ba kamati ba telemi, ba eko retuve, ete na ndakuwana, ba mati likolo, ba moni esika, ba tol ezala ki, ba fongoli, ba kiti sinde kona bango, o yazala ki paralitik. Toyebi histoire o malam, ba koti siye, jiska seke, ba kiti siye na presansi ya Seigneur Jésus. Tangu Yesu amoni, akte wana bango ba pozaki, yako fongo la batoli ya ndaku ya batu, yako leki sa muninga na bango, oya azalaki malade, azalaki na makasite yako sala yemoko, ete aya na presansi ya Seigneur Jésus, ba kiti siye, jiska seke yaki na liboso ya Seigneur, po ete Yesu abiki sa ye, Yesu ata li kondima na bango, akrobi ete kondima na bango, nde ezalaki makasi, ebiki saki nde kona bango. Yesu asili ko deklare, na oya azalaki malade, ete masumu na yo, ebiki sami. Bien aimé, message oyo, Seigneur azo talisa yo nangai, azo talisa biso, ndenge nini oyo, toko yiko zala determine, toko yiko zala decision, pona ba vi na biso, pona bana na biso, pona mibali na biso, pona bandeko na biso, oyo nyoso azali na entourage na yo. Bien aimé, Nzambe azo pesa yo courage, Nzambe azo talisa yo, ete esengeli na biso, tozala na mitema ya malamu, esengeli na biso, tozala determine, tozala na baninga ya malamu, tozala na entourage ya malamu, tozala ba oyo, bazala li pambo li pona bandeko, tomoni ndeko azala ki malade, mena makasi na yemoko ko alingai kokota na esika wanate. Azala ki paralitik. Toyebite combien de temps anyoko maki na maladi wana. Azala ki paralitik. Toyebite ndenge nini abandai ko vivre avant ba yana yena presence ya Seigneur Jésus. Bandeko o ba mema kiye. Peut-être ba banda ko zwa soin na ye banda kala. Metangu ba yo ki sango na Yesu. Balobiete to mema ndeko na biso. To mema muninga na biso. To tika yete. Tangu ba komi ba kutani na obstacle. Bazala ki
décourager te. Balobi si ton yon kwa mina etan ou moulaï, ton kwa yko zonga te, quel que soit obstacle oyo, quel que soit foule oyo, biso toko risque, toko sala tout, jusqu'à ce que toko kota, toko koma esika yeso azali, tan ou toza ko zonga, to zonga nande kona biso azana bonne santé, to zonga nande kona biso azana malam, parce que moutou nyon so azala ki malade, so ki akoutani na yesu, azonga kana malade na ete, azonga kazali sauvé. Bien aimé, mama, papa, esika yo zali, nzamba zo tali sa yo, e kwe ko zala situation, ya mwa sina yo, e kwe ko zala situation, ya leki na yo, e kwe ko zala situation, ya mwa nana yo, oyo peut-être ozo tala vi na ye, vi wana azo mene eza malamu te, vi wana ezo memaye na kufa, me yo za mama, telema na prière, ndenge bandeko oyo, bazala ki na courage, yako mema, ndeko na bango, kino bakoti sa ye, bazui riske yako kene ko fongola ndaku ya batu, so ki mukolo ndaku wana afuti sa ki bango, batala ki nyoso wana te, bazui riske yako mata, na mutu ya maladi likolo, po ete ka ba memaye na présence sa seigneur. Bien aimé, so ki ozana ndeko na yo, oya zana problème, kel que soit likambunini oya salaki to moni awa likambwa liboso tangu yesu amoni ye eloko liboso alobaki ete te peche te son pardonné elingi koloba ete peut-être source ya maladi na ye ekwaye kozala na nzela ya masum mabe na ye peut-être yango nde ekomisaki ye na situation wana to yebite parce que yesu abandi na ko pardonné ye amonaki mabe kati na vie ya ndeko oyo okoye komona mabe na vie ya mobali na yo okoye komona mabe na vie ya bana na yo ya bandeko na yo mais ezali vrole na yo ezali musala na yo ya komema ye le loko yeko mema ena fizike te, me omemi ena motema na yo, omemi ena prière na yo, omemi ena détermination na yo, na courage na yo, ya aza faible, aza la makasi ya kobonde la te, aza la makasi ya kogene te, me yo aza la makasi, yo si yo comprendre, ete sengeli na me makombo na ye pa ya Seigneur Jésus, e sengeli na zo a risque, ya koluka nzambe oyo butu na moi, po ete mwana na ngai, abiki sama, po ete mobali na ngai, aza la sauver pour être ba famille ngai bandeko na ngai babi kisama bandeko o bazala ki déterminé ba yeba ki peut-être vie andeko na bango eza ki malamu te mais balobi ete aza na état ya kokufa soki to lobi to tika ye po aza mutu mabe akokufa malamu to kende na ye yesu abiki sa ye mama papa mema ndeko na ona mutema mema ye na trône ya nzambe mema kombo na ye na présence ya seigneur Jésus, azali nzambe, oya talaka, na kondima na yo, na bolingo na yo, na grâce pe faveur, o nzambe atie kati na yo, okoyiko biki sa libota na yo, okoyiko biki sa mwana na yo, Bible lobi na biso, bakuta ni na obstacle, na vie chrétienne, diable akotike la onze la facile mate, okokuta na ba obstacle ndenge na ndenge, oye koyiko dekouraje yo, oye koyiko kotika, ko sala ete, otika na yo, olingo manda ko bonde la, mobali na yo abongwama bakomi koyelo ba nouvelle ba ebisi yo te mama désespoir tika na yo na minute okutu ase ake kobala na minute okutu mwasi wana asaboti yo zwi découragement olobi ete na tiki mabe na ye akende na ye obandi kobengana obandi ko abandonne yesu aza na posa na biso toza la déterminé tozwa courage toza la violente na nzela na makamu na nzambe esengaka te soki oso tie un pas en avant, ozonga sima. Tangu yo za determine, yesu pa zota la kondima na yo. Deke yo ko koutana, nan zambe na bomoy, miracle ko sopere. Quel que soit problème, mwana oyo mema ki na liboum. Pendant 9 mois, ata mwana anabani ko kola, na ekole balobi aza rebel, oke en hôpital balobi aza malade, oke pa ya bavoka balobi aza impossible, o balu ki na ena kartye balobi aza mwana mabe. Me mama, yo oyo yebi nzambe, kolema.
mbate, mema mwana ona trone ya zambe, mema mwana na yo, zwa riske wana, yako luka deliverance ya libota na yo, zwa riske wana, yako telema, olongola obstacle nyoso wana, kelke swa eloko nine kweko ya, ba ebisa yo, na gauche na droite, batoyo, bible zota lisabiso, batala ki fuli ya batute, meba luki, okazyon nini o bango bako eko zwa, oye sala ete, bango bakota na présence ya Nzambe. Luka, mwen nini oyo koki kokota na présence ya Nzambe. Kota la te, ete batu bazo sambe la lisusu te. Kota la te, makamunine zole kana gauche na droite. Ba oye bazo salaboy. Ba magicien babimi. Ba faux pasteur. Ba nani. Me yo Luka véritable Jésus Christ de Nazareth. Pona ndaku na yo. Pona bana na yo. Pona bandeko na yo. Pona libota na yo. Pona bomoy na yo. Luka Yesu ya ndenge ya solo. Po ba misusu, ba yaki, ba yoka ndenge kaka Yesu azolo, azolo ba. Ba tondi na ndaku, ba tondi libanda. Me yo, ozana problem, oyozana posa ya solution. Ozana likambu. Malade, oyozana posa ya guérison, oyozana posa ete Yesu a prononcé parole pona bana na yo, pona ndaku na yo, pona mubali na yo, tangu yo zako bima, na présence ya Seigneur Jésus, ozobima na témoignage na yo, ozobima na gloire na yo, ozobima na elonga na yo, ozobima na esengo na motema na yo, ya wana nzambe azotali sabiso, ete totala détermination ya mdeko oyo, zala entourage. Ya batu oyo, bako encourage yo, bako fortifie yo, bako pousse yo, okende musika. Ndeko soki azalaki na baninga mabe, baningai ko abandone na ndako, bango baye na bango koluka Yesu. Ndeko soki azalaki na baninga mabe, tangu bayaki bakuti full, baningai pe kotika ye na libanda, bango ba debriye ba kele koyoka na bango sango malamu, me ba abandona kiete. Zala na muninga oyo, même si tempete ye, probleme ye, me ye zawana, oya zoye bisayo eko simba, toko continue, toko avance jusqu'à ce que boko remporte victoire, yangwana lelo tozo bondela, ete nzambe na bolingo na ye, asala bisongolu toko mabaninga malamu asala bisongolu, to mema peka ya baninga liboso ya Seigneur Jesu tozo bondela, kome mabandeko oyo, basi balembaki ba o ba komi na paralizi ba o baza malade, ba o basi basuki, ba o baza suna espoir te, baza suna force te, Bible le bien te, ba tu ya makasi, to support, ba supporte, ba oyo ba lembi. Yo ozana makasi ya ko jene, ozana makasi ya ko supporte oyo ya lembi. Yo ozana makasi ya ko prier 1 heure du temps, 2 heures du temps, ozana makasi ya ko supporte oyo wana alembi na ndaku na yo, na fami na yo, po ete lobiko ekota na ndaku na yo. Bien aimé, tika ete lelo, ezala mokolo kitoko. Oyo nzambe akotinde la ope baninga malamu. Ete mukolo yope okoza la feble bandeko wana basutenir yo. Aza nzambe abongwa na kate, akosa kate. Soki yo zako siporte, nzambe pe akotinde la yo ba ope bakoza la bapilie ndenge bandeko 4 bayaki ko simba. Moko na gauche, mususu na droite, mususu na makolo, mususu na maboko. Basutenir mbetu wana kino ekoma kina presence ya Seigneur ndeko oyo abiki sama. Kota la te, oyo ba disciple bako yiko loba. Kota la te, oyo ba tuyakati bako yiko loba. Tomoni awa, Bible zolo ba nabiso, ba o ba zalaki na kati ya ndaku. Ba o ba yaki po ba yoka, malo ba nazambe, baba niko kritike, baba niko loba. Kritiki ya batu, e dekuraje yote. Malo ba ya batu, e lembisa yote. Ata mutu yango, azana mbongo, azana makasi, azana onksyon. Metangu yo za determine na likambu na yo, abandi ko tiola, abandi ko kritike yo, e dekuraje yo te, yo avanse, tala bit na yo, tala likambu na yo, posa na yo, ezali nini liboso na nzambe, soki nanu ozu yango te, kanga misu, kanga matoy, misu na yo tombola, makanisi na yo tombola, epai ya oya zana solution ya probleme na yo, tika nzambe, apambola yo nangai, na mokolo alelo, oyo toye epai na ye, pona komema, bandeko na biso, oto ye pay na ye, pona koluka grâce, pe faveur na ye, zamba visite biso, na kombo na Yesu. Tokumise pe to pambolie, au nom de Jésus. Esika nga na sukaka, yondo zwa karelève yo kumama, molongoli na sukaka.
na mawa yoku mama na ko témoigner o sali nzambe yoku mama oza okozala na bomoi na ngai yesu nga na ko témoigner yo ya yesu oyo kanda mama lelele kufandekala njoka uye bakinga iutoli bumu ya mama yoku mama na kote mwanye osali nzambe yoku mama oza okozala na bumu inanga yesu nga na kote mwanye yo kaya yesu oyo kata mama lelele